19 juin yango bantimbo tena bino nyonso na songo nyonso fungola yango mpona kotesa bino ndenge kuna na cour constitutionnelle élection ekosalema vendredi 20 juin epai wapi tokoyeba soki nani akoremplace président Dieudonné Kamuleta oyo akomi bongo na suka ya manda na ye lelo nde campagne électorale ekosalema donc bo retenir souffle na bino na mokolo bo ti lobi mokolo ya vendredi to poursuivre édition na biso na ngambo ya Assemblée nationale pour la kotelisa bino ndenge premier vice-président ya Assemblée nationale Isaac Jean-Claude Tshilumbai a clôturaki bongo mission na ye ya plaidoyer sur la situation sécuritaire et économique na est ya RDC kuna na Luxembourg. Héritier Mapinde mapesi bino ba détail. Coopération parlementaire entre RDC et Longona Grand-Duché ya Luxembourg ezali ko se renforcer l'esprit ya ouverture ya dialogue direct entre les partenaires nyonso na partenariat stratégique premier vice-président ya Assemblée nationale professeur Isaac Jean-Claude Tshilumbai Moussaou autaki kosilisa mission na ye avec succès parlementaire pour la situation sécuritaire na est ya RDC week-end eleki akambaki délégation moko ezalaki composé na ba députés nationaux kuna na Luxembourg boye bayeli nationaux bango ba menaki ba échange elongo na ba représentants ya haut niveau ya institution politique diplomatique économique ya Grand-Duché ya Luxembourg na cadre wana mission oyo ezalaki placé na signe ya coopération renouvelée pe na quête ya commune moko stabilité boye koluka vérité historique pe ba opportunité économique bénéfique pour un dialogue politique approfondi pe oyo ezali engagé na mission na ezalaki entamé na échange elongo na honorable Gisti Grace président ya commission des affaires étrangères ya parlement luxembourgeois ba défi géopolitique ya région ya ba Grand Lac pe lisusu place moko croissante ya Congo moko dynamique africaine pe internationale na bokambemi ya professeur Isaac Jean-Claude Tshilumbai Moussaou délégation ya RDC et yambamaki successivement et pa ya monsieur Arnaud Delestien directeur ya marché ya capitaux internationaux ya Luxembourg madame Grosser ambassadrice non résidente auprès ya Union européenne pe ya Union africaine premier vice-président Isaac Jean-Claude Tshilumbai adressaki tableau moko ya situation sécuritaire na est ya RDC a dénoncé qui ba désinformation ba mensonge oyo ezali orchestré et pa ya Rwanda pour na ko justifier ingérence armée na ye na ngambo mosusu Claude Wissler a rappelé importance ya koza na lieu moko direct elongo na ba réalité nyonso na terrain délégation ya RDC et plaidé pour la coopération économique dynamique premier vice-président atalisi ke ba réforme ebele ezali engagé na mboka pour encourager l'investissement, stabilisation juridique, incitation fiscale pour attirer les capitaux. Boye Congo ezali prêt pour kufungwa na Europe, na respect ya souveraineté pe ya identité na ye ya souveraineté. Ouverture oyo ezali orienté na développement, ya croissance économique. Boye Luxembourg ezali manifester na intérêt ya accompagner Congo na nzela ya influence na yango na kati ya ba décision oyo ezali kozwama na kati ya Union européenne. Horizon diplomatique et parlementaire ezali ko s'annoncer pour na compromettre coopération entre bamboka nyonso mibale. Député national John Banja elongo za ba député nationaux ya Tanganyika basalaki mise au point na communication oyo président Vital Kamerhe asalaki par rapport ya situation sécuritaire ya mboka. Héritier Mapinde mapesi no ba détail. Mise au point esalemaki epai ya ba élu ba député nationaux ya Tanganyika John Banza président ya kokis na bango atalisaki ke na base ya malentendu oyo esalemaki na plénière eutaki koleka information oyo epesamaki epai ya président ya Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe pour na kotalisa na suka ya session ordinaire ya mois de mars etalisaki ke drame humain moko ekozaki 314 morts mobimba na territoire ya Moba week-end euti koleka selon Eli ya Kalemi atelisi ke ezalaki na erreur na ngambo ya kokis ya ba député nationaux ya Tanganyika pona oyo etali interprétation ba chiffre oyo ezalaki communiqué epai ya président ya Assemblée nationale honorable Vital Kamerhe boina audience oyo accordaki epai na bango le même jour député national John Banza a reconnaître na base oyo ke confusion esalemaki pona ba chiffre oyo ezalaki communiqué yango et présentaki en réalité cumul moko ba perte humaine oyo ezalaki enregistré na région na bango na période ya 4 ans
kasi ezalaki bilan ya événement moko te oyo esalemaki weekend eleki. Clarification oyo eyaki intervenir après publication ya communiqué ya Assemblée nationale na chaîne nationale oyo rectifiaki information oyo epesamaki epai ya président ya Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe tango ya intervention na ye asalaki en guise ya compassion na réaction ya élément oyo epesamelaki ye na kokisi ya Tanganyika. Totika chambre basse ya parlement tokende bongo na primature pour la hôtel Sabino le premier ministre Judith Suminwa ayambaki na audience mercredi 18 juin ambassadeur Joao Samuel oyo azali bongo secrétaire exécutif ya CRGL na mission na ana ville province ya Kinshasa. Nathalie Kala Kapenda pisi nous ba détail. République démocratique du Congo azali ko se préparer pour na occuper présidence rotative ya conférence internationale ya région ya ba Grand Lac. Na occasion wana premier ministre Judith Suminwa ayambaki na audience ambassadeur Joao Samuel Kaolo secrétaire exécutif ya conférence internationale ya région ya ba Grand Lac na mission na ville ya Kinshasa elongo na délégation na ye pona ko préparer milulu oyo elongo na ba autorité ya RDC. Secrétaire exécutif akambamaki auprès ya chef ya gouvernement na ministre ya intégration régionale Didier Manzenga. Joao Samuel Kaolo atalisaki gratitude na ye envers premier ministre pour na soutien na ba initiative ya CIRGL. Bosimbake a présenté rapport ya ba travaux préparatoires ya 9e sommet elongo na ministre ya intégration régionale pe ba service mususu oyo ezali concerné. Date proposée pour na sommet oyo eza bongo na juillet. Kasi confirmation ikuya epai ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Secrétaire exécutif akumisi engagement ya Kinshasa na contribution na conférence internationale ya région ya ba Grand Lac depuis 2024 a sollicité appui moko financier pour na 2025. Akutani alobi na madame premier ministre pour na kopesa ye raison oyo ya visite na bango pe lisusu appui ya ministre ya intégration régionale. Misala oyo etambolaki malamu na esprit moko ya cordialité pe ya respect pour na institution. Bango babimi na impression moko positive ya gouvernement ya RDC oyo azali ko appuyer ba initiative ya CIRGL. Bosimbake ndenge Kaolo alobisaki ministre ya intégration régionale Didier Manzenga atalisike ba discussion na délégation ya CIRGL et dira ki 3 jours rapport ezalaki présenté et pas il y a président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Conférence internationale ya région ya ba Grand Lac ezali ko soutenir RDC na ba effort pour na kozongisa kimia na est ya RDC pe kosilisa exploitation illégale ya ba ressources minières na ye. Ndenge ezalaki clairement rappelé et pas il y a secrétaire exécutif tango ya ba réunion ezalaki organisé na oyo etali exploitation illégale ya importation ya ba minerais ya RDC ezalaki pe certifié pe kala mingi te et kozala validé et pas il y a ba chef d'état pe ba gouvernement ndenge Didier Manzenga atalisaki. Premier ministre a souligné l'importance ya ko soutenir mécanisme ya CIRGL oyo ezali considéré lokola outil moko ya makasi pona kimia na région. Na occasion ya 3e anniversaire ya parti Union Congolaise ikola mokuse pe inane ya vice premier ministre Mukoko Samba na gouvernement boye bake ba cadre ya parti oyo babengami bongo les dévoués ya iko bako organiser échange politique le 22 juin na paroisse Saint-Norbert kuna na monga fula Fabrice Lundombe pasi mino ba détail. Na occasion ya 3e anniversaire ya Union Congolaise parti politique cher ya vice premier ministre pe ministre ya économie nationale excellence Daniel Mukoko Samba pe na inane na ye na kati ya gouvernement ya premier ministre Judith Suminwa Tuluka bosimba ke ba membre pe ba cadre ya parti oyo iko Union Congolaise ba bengami dévoué de liko bango bazali ko organiser échange politique munene ya kafu na thème na yango changement de paradigme dans la gestion de la chose publique imprimé par le VPM Daniel Mukoko Samba. Bosimba ke ba membre ya parti oyo elongo na ba sympathisant pe ba congolais nyonso ba bengami pona ko assister na échange politique oyo moment ya célébration oyo ezali pe ko cristalliser avènement moko ya nouvelle ère na République démocratique du Congo. Bosimba ekozala bongo le 22 juin 2025 esika nini ekozala na paroisse babengi Saint-Norbert na commune ya Mongafula
arrêt mer canon pene ya marché Masangambila ekobanda na ngonga ya 13h pe ekosila na ngonga ya 16h. Bato nyonso ba membre ya ICO pe population ya RDC babengami ko assister na échange politique oyo ekosalema pona kosepela 3e anniversaire ya ICO pe inane ya vice premier ministre pe ministre ya économie nationale professeur Daniel Mukoko Samba. ICO, viva, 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 c'est notre affaire. Toti Kivu province ya Kinshasa toke bon la province ya Mai Ndombe na territoire ya Mushi boye ba population oyo bazwa mi na Mushi kuna baza ko traverser ba difficulté ya ndenge na ndenge ya reporter ya journal a peuple ba beta kitu kuna la dilando. Na ba province ebele ya République démocratique du Congo ba problème to ba difficulté ezali ebele pe ezali vraiment ya kolobela te. Na passage ba reporter ya Info Lingala na territoire ya Mushi na province ya Mai Ndombe. Territoire ya Mushi ezali territoire moko eza na population ebele batu ebele bavandaka kuna kasi bapasi na bango eleki pendelo balobi likambo etali nzela likambo etali ba érosion likambo etali makambo ebele kuna na kati ya territoire ya Mushi ezali kopesa pasi pe mawa ba bâtiment ya malonga ezali te. Administrateur ad intérim ya territoire ya Mushi Remakle Kwatiba Lepar azanga kite kopesa ba explication na micro ya Info Lingala alobela ki pe likambo etali 145 territoire alobi misala esalemi kasi ebele esilite ezali kokoba kopesa bango kaka ba difficulté. Mboka ezali kitoko ya solo mena musala ba difficulté za makasi. D'abord appareil à l'état esalemaka na ba fonctionnement mais biso tozali na fonctionnement te ata mokete toza ko débrouiller na ndenge na biso poto koka ko faire fonctionner appareil à l'état. Alors yango wana toza ko senga ke ba condition ki ba koki ko kanisa ba pesa bazongisa système ya ko pesa biso frais de fonctionnement na ba rétrocession ezonga pour permettre biso to travailler malamu na Mushi soki bakoki kotila biso courant ekozala kitoko mingi courant ya et puis ba maison administrative nyonso tout ekomi na état délabrement tokomi moyen kaka te bandako nyonso tout ekufi bureau mpe ekufi bureau toyoboye kokuta ngai eza ya biso te ezali bureau ya VVF ya ONG mais ya biso batinaki 145 territoire ti lelo inachevé basilisa te wana ba difficulté toza nango et puis tozali mpe na difficulté ya ba bâtiment scolaire mingi ezali te et puis yaka kobakisa lisusu omoni mboka ezali dégradé mboka eza dégradé baroje ekoti mingi okotambola mabulu donc ba carnivore kaka baoyo bamindele batikaki baterase kaka mindele batikaki kino lelo basali de baterase mosusu te alors etimoli mabulu yango oyo ya bamindele si ebukani etimoli mabulu mingi yango wana biso tozolinga soki gouvernement akoki kosepela baya kosalela biso baterase na mboka po ete mboka efungwami makasi mboka efungwami mais développement pende ezali te bon prince mpe bakoka kotila biso prince ebanda awa ti tokende kokoma inongo to banda awa ti tokende kokoma bolobo ekozala kitoko mingi. Même administrateur ya territoire ya Mushi Remakle Kwatiba Lepar esika azali kosala ezali bureau na été azali kosala na bureau ya ONG moko batalisi ke bapasi ezali vraiment meke bazali kosenga kaka na gouvernement central bayeba na kosenga bango ba rétrocession esalemaka pona bango pe kuna na niveau ya ba territoire basalaka mosala oyo eza na territoire ya Mushi na province ya Mai Ndombe ezali pasi pe mao kaka na territoire ya Mushi toza pe na commune rurale ya Mushi epai wapi bourgmestre na bango pe alobelaki ba difficulté
te na bango na reportage oyo la dilando héritier Mapinde basale limino. Mi ba commune oyo ezwami na territoire ya Mushi tokoki kotangela bino pe commune rurale ya Mushi ezali pe lisusu commune oyo ezali dirigé epai ya bourgmestre ya Mwasi Maman Sele Enieka Catherine yende azali bourgmestre ya commune rurale ya Mushi na territoire ya Mushi na province ya Mai-Ndombe. Boye azali kotalisa ba pasi ebele oyo ezwami kuna na niveau na bango ezali kosenga intervention ya ba autorité botela milo moko maison communale ya commune rurale ya Mushi ndenge ezali soki bisika mosusu même na ba grande ville ba bourgmestre bazali kolela bongo awa na territoire ya Mushi ekozala ndenge nini boyoka Maman Sele Enieka Catherine ndenge expliquer na micro ya Info Lingala. Vraiment tuza difficulté pona ba érosion. Mboka bada mundela salaki na 1933 jusqu'à présent ba terrasse ezate. Yangona ezopesa biso passe pona ba érosion. Awa na 2000 jusqu'à présent esilité. Yango to osenga na gouvernement po aipole biso peto koka kosisa misala wana. Yango tozo senga na gouvernement na biso aipole biso. Nzela yango to sengi nzela po nzela eza bien te. Omoni mboka eye munene tozo luka pe gouvernement aipole biso na moi banje po la ko circuler na kati ya mboka. Po na aéroport le to lukane baya kosala biso aéroport a sika. Aéroport wane komi na kati ya mboka to yebite soki kokoka ba ingénieur baya bango moko baya kotala. Ba proposer déjà place mususu ya pona aéroport ba centre minene kaka o ba uti kotonga na ONG sikoyo. Mais nyoso tezaka ba onde bo moni au centre de santé. Ya ne oyo to moni nano ata réaction moko nano te. Na lobi ba bureau ka tozana fonte banda wana ti lelo batina ki 145 territoire po ya kusala misala wana. Misala salebe kon kuna salemi ba musu saleme musu silité. Batelisi vraiment ba pasi na bango même likambo etali nzela ba école ba hôpitaux pe biloko ya ndenge na ndenge batiaki elikia na botongi mboka na projet ya 145 territoire kasi pona bango misusu esalemi te pe misusu esilite bazali kosenga na ba autorité basalela bango basilisa ekozala malamu pona bango. Na la police bosimba ke deuxième escadron anti-émeto ya de bonhomme oyo ekamamaka epa ya major Chomba Mulenda Jean-Pierre batiaki maboko na bilenge moko oyo baza kotambola na bilembo ya bagarde républicain héritier Mapinde Mijo Mabase. Major Chomba Mulenda Jean-Pierre ya deuxième escadron anti-émeto ya quartier de bonhomme na commune ya Matete azali kolala te ye elongo na ba elema na ye bazali tango nyonso misu ya kofungwama ba patrouille ya ndenge na ndenge eza na butu pona ko sécuriser population elongo na biloko na ye botala bilenge oyo bataki bango maboko na butu ya mercredi pona kotanisa tongo ya jeudi bango bazali kotambola na ba insigne ya ba garde républicaine botala ba polo balati elongo na bikoti ezali kotalisa ke bazali ba militaire nzokande bazana ba militaire te selon bango bazali ba nouvelle recrue ndenge bazali koloba kasi ba nouvelle recrue boni bokoki kotambola na ba symbole oyo nyonso ya garde républicaine boyoka bango ndenge bazali kopesa ba explication. Tolataka bilamba oyo boye tozalaka depuis na camp ti toyaka na basite tolataka kabo ata tokutani na bafardc bashikata bakanga biso te bakotelemisa boye papola ti boza soda metango na se présente na genton na ngai batika biso non te bakanga biso c'est la première fois tokutani na la police na butu apesi 23h Pama na nga oyo apa kijikirekri na ye akumbaka moto aye kocha moto kozonga na biso tokutani na ba chef ba interpeller biso bakangi biso na ngambu ya ba élément ya deuxième escadron anti-émeute ya quartier de bonhomme na commune ya Matete moko ya ba responsable atalisa kiboyi héritier Kamba na munoko bazoloba ke baza ba recrue mais kolata ba indice militaire namba ba JR ba FRDC et kokuta bango pe na bisika oyo bazo sala mabe nde ezo détraquer population surtout ya ba contrée oyo ce sont les inciviques les brigands oyo bazo terroriser population kosala complicité na ba JR à main armée nde musala ba ndeko bazo kosala et na bangonga oyo peut-être baebi
na nzinga au police ezate nde bakotaka baopere basali makambo na bango pe bakei donc baza na bandeko na bango baleki na bango bayaya na bango oyo baza bagiere baakompagnaka bango na bamission mona kuna bayebisi biso ke non bakotiaki bato na bandako masasi ebeti e bazalaki accompagné na baélément ya uniforme e na baélément oyo babengaka baéclaireur. Ezali malamu te soki ata ozali recri kasi nanu okomi militaire to pe policier te okoki kotambola na bainsigne ya boye te. Merci mingi Major Tomba Mulenda elongo na baélément na yo na mosala bozali kosala mpona kodécourager bato ya boye. Susiato yangama bakuna na kinkole oyo ekambamaka epa ya capitaine Sele Kamango batiaki maboko na garçon moko ya kuluna oyo ayibaki mutu telefone epi azongeli mutu wana po a conditionner avant azongisela basimi apesa ye 15 000 francs congolais bolanda bate elongo na héritier mapinde. Awa toza na société ya Ngamaba na plaza na Kinkole na commune ya Nsele batu oyo bozali komona bango bazali konyokola population na likambo etali kuluna tango nyonso koyiba kobotola pe koviole boye commandant oyo azali kodiriger société ya Ngamaba Celestin Kamango elongo na baelema na ye bazali kolala te bilenge oyo babotoli mutu telefone pe bazali kosenga ye 15 000 francs congolais avant ba remettre ye basim zokande ezali moyibi ezali biloko ya mabe oyo la police esengeli tango nyonso a décourager. Elenge mobali oyo esali pasi jeune garçon olia luka mosala mosusu ake kobotola mutu telefone abotoli telefone ya mutu pe alandi ye chauffeur ya moto alandi chauffeur ya moto wana azoloba na ye ke avant nazongiselo basim osala nini opesanga 15 000 francs basim na ye telefone na ye donc avant ke azongisa basim telefone bateki bapesa ye 15 000 francs aye na la police totie maboko puisque azali un kuluna réputé. Totie maboko azokende verve na qui de droit. Pourvu que l'État a sala musala na ye. To abimisi mbongo ya pasi asombi telefone. Moko ayebi na ye pasi te akeka kokale ye na balabala. Po abotola telefone. Pe abotoli telefone bake bateki. Il se parvient encore kosenga mbongo 15 000 francs na mukolo telefone. Po apesa ye basimi na ye. Ndeko na la police était maboko. Ça la musala na ngoto tout à fait normal. Boye population ya plaza na Kinkole na commune ya Nsele bazali kosepela na mosala kitoko commandant Sele Kamango azali kosala pona ko décourager bato nyonso bazali koyiba kobotola to pe kosala biloko ya mabe na kwe oyo. Na couloir ya religion au Sénégal koyeba ke centre évangélique parole éternelle na bokambemi ya référent pasteur Kalika Senda bafongola ki déjà convention na bango monene oyo babengi ya bango oyo babengi ngo bongo joint la main de compassion boyeba ke convention oyo ezali kosema na siège ya église la bango oyo ezwami bongo na avenue Kisangani na commune ya Banda de référence à Pharmacie. Nous vivons dans un monde en perpétuel mouvement, un monde où il y a plusieurs défis à relever, où chaque être humain se lève avec la volonté de bâtir, la volonté de donner un sens à sa vie. Un monde où les opportunités sont nombreuses, les rêves sont accessibles, mais le parcours reste exigeant. L'apôtre Paul, s'adressant aux Corinthiens à son temps, au chapitre 16, le verset 9, il leur dit « Porte est grande et d'un accès efficace m'est ouverte, et les adversaires sont nombreux. » Pourquoi les obstacles? Pourquoi les difficultés? Pourquoi l'adversité bien que la porte soit ouverte au-devant de nous? Que faire face à toutes ces réalités pour posséder sa porte? Raison pour laquelle nous vous invitons à ce grand programme Joins la main des compassions qui se tiendra du 17 juin au 29 juin ici à la Parole Éternelle Bandaloua, extension de la bande. Alors hâtez-vous. Et comme orateur, nous avons le pasteur Ghislain Lumpoukou de la Belgique, le pasteur Bernard Fouamba de Lubumbashi, l'apôtre Roland Dalo de Kinshasa et le pasteur Kanika Senda Lumpungu, pasteur du centre évangélique La Parole Éternelle. Nous sommes sur l'avenue Kisangani 5213, référence virage à Solongo. Que Dieu vous bénisse et bienvenue à tous.
kaka na religion bosengeli koyeba ke communauté unie du réveil na bokambe ya archevêque supérieur Dodo Kamba baza ko organiser deuxième édition ya trompette du réveil oyo mama na likambo nango ezali pour une paix durable en RDC. Rendez-vous ezaka kamoko lundi 30 juin na esplanade ya palais du peuple. Fabrice Lundombi. Ngonge kokie tango ifweni batata ba mama yoka deuxième édition ya trompette du réveil yango ye kokie bosimba malamu communauté unie du réveil cure na mokuse en collaboration na ba église ya ville province ya Kinshasa baza ko organiser mo bange na rassemblement de prière oyo babengi yango deuxième édition trompette du réveil bana na nzambe ya année 2025 oyo ezali nde ya koyinda mabe potem na yango ezali pour une paix durable en République démocratique du Congo. Congolais nzambe asala yo obotama na Congo pamba te o po ozali na mission ngonga yango yo ekoki zwa date oyo malamu lundi 30 juin 2025 na 8h biso nyonso tokutana na esplanade ya palais du peuple elongo na archevêque supérieur représentant légal ya confession religieuse cure Dodo Israël Kamba elongo na basali na nzambe nyonso ya République démocratique du Congo. Motema mobimba na memeli yo yango yo Jove motema nanga sanduku makambo Jove motema nanga sanduku milele bele. Shalom d'Avo demeure, oui c'est la femme Tama. C'est pour vous confirmer encore ces rendez-vous sacrés du 30 juin 2025 au Palais du Peuple avec l'archevêque supérieur prophète Israël Dodo Kamba où nous allons passer des forts moments dans la présence du Seigneur. Je invite aussi l'autre, que Dieu vous bénisse. Moi la femme Tama, je serai là. Boya to bonde la elongo pom na mboka pamba te kimyande ezali mama ya mabongi nyonso bosimba date oyo malamu lundi 30 juin 2025 na ngonga ya 8h na esplanade ya palais du peuple boya to sangana pona deuxième édition ya trompette du réveil boya bana na nzambe bozanga te na nzela ya losambo ndenkolo akosala nyonso tunanga nini la prière change le cours de l'histoire soki to sambeli lokola motomoko nyonso ya mikakatano ya mbindo ya mbilinga oyo eza kotungisa mboka ekokatana kaka na nzela ya losambo yoka malamu archevêque supérieur représentant légal ya confession religieuse cure na mokuse Dodo Israël Kamba na basali na nzambe nyonso ya RDC bakosangana pona kobondela pona ekolo elongo na yo congolais nyonso boya mate ya kafukafu ekozala ebongo adoration na louange pe ezali au rendez-vous. Honorable Nero Mbungu akandaki ba dernier hommage epa ya moko ya bakombata na ye papa Eugène Konde Pambu oyo autaki kotika biso mikolo eleki bolanda. Na nsima ya bobimisi nzoto ya papa Eugène Konde Pambu na morgue ya hôpital général de référence ya Matete Corbillard ememaki yango elongo na honorable Nero Mbungu ti awa na site na ye ebengami na kombo ya Chundi Bioko na Mingadi kuna ezwami na territoire ya Kasangulu na province ya Congo Central wapi epai corps ezalaki exposé ba membre ya famille ya Mowei ya bureau ya mfumu wa banga moyo baninga pe bayebani bazalaki sur place pour na rendre ba hommage ya suka ya papa Eugène Konde Pambu oyo azalaki bongo combattant monene pene ya honorable Nero Mbungu na message apesaki na sima ya losambo esalemaki pe lokumu ya nzambe na ndenge mokano oyo esili kokokisama fumwa banga moyo atémoignaki nyonso ya malamu ya papa Eugène azalaki kosala na vie politique na ye. Pona honorable Nero Mbungu, papa Eugène azalaki combattant monene pona ye. Na sima ya kolanda ba témoignage ya bato pemo na bango, colonel Jean-Paul Polo Ngoma leki ya Mowei azwaki maloba na kombo ya famille pona ko remercier bato nyonso balandaki bango na matanga, particulièrement honorable Nero Mbungu pona organisation ya ba obsèques ya yaya na ye.
pe alobaki ete honorable Nerombungu azali homme politique ya solo pamba te azali kosala ba œuvre sociale ya minene ezali pe kosunga population. Na nsima ya oraison funèbre oyo etangamaki epai ya Denil Tatukila Nidol, coordonnateur principal ya complexe scolaire Mama Pemba pe ya Fondation Nerombungu, vice-gouverneur honoraire ya ville ya Kinshasa honorable Nerombungu a déposaki pe gerbe de fleurs likolo ya cercueil ya papa Eugène Konde. Elandisamaki na ba membre ya famille pe bana ya Mowei pona ko déposer ba gerbe de fleurs na bango na kolela pe na mawa nyonso. Na nsima libondeli ya suka honorable Nerombungu azalaki wana, nzoto ya Mowei ebimaki na site Chundi Bioko pe ekendaki mbala moko na cimetière ya Mingadi 1 wapi epai bokundami esalemaki. Na présence ya honorable Nerombungu, bandeko bana 6 ya Mowei bosimba pe boyebake papa Eugène azalaki kovanda na quartier Kisenso Gare na commune ya Kisenso. Originaire ya village Kainkunga, secteur ya Mfubu na territoire ya Lukula na Congo central. Akufaki bongo le 30 mai 2025 na nsima ya accident ya moto oyo asalaki. Atiki veuve na 9 enfants, 22 petits-fils pe 3 arrière-petits-fils. Molimo ya papa Eugène epe manakimia pe Nzambe ayamba yango na mboka na ye.